Papa na ngai, merci mpona maloba. Lobi nakanisi ete biso nyonso tozalaki komona ndenge makambo malekaki. Tomonaki candidat na biso Moïse Katumbi likolo ya podium kuna, aza kolakisa mosapi, abengi moto na ye oyo tobengaka biso nyonso bamaître, bagarde oyo bazalaki pembeni na ye. Abengi ye, azolakisa ye mosapi akende na ngambo. Tomonaki moto wana akiti, garde na ye akiti, aketi, akatisi macadam oyo biso tobengaka prince, akatisi, aye na ngambu, abandi kobeta moto azalaki na kati ya mutuka. Abendi ye na mutuka, akitisi ye, abandi kobeta ye. Bato nyonso bayebaki te ntina azobeta ye. Babandi kotuna: "Bozobeta ye mpo na nini? Ye nini? Tika ye, asali nini?" Ye mpe azoleka na ye, aza na mutuka na ye. Nde koyoka te ya mutu na ye ya maître oyo azalaki moto ya motindami ya monsieur Moïse Katumbi. Yango wana omonaki lokola azoyoka te, population elobi te: "Tokoki kotika tobeta ndeko na biso boye, asali eloko te. Ye mpe aza na ye na ngambu na bino te, aza na ngambu na biso, aza na eloko ya kosala kuna te, obandi kobeta ye kaka boye." Yango wana bomonaki mabanga ebandaki kobetama wana mpo na koluka kopekisa bato na ye batika kobeta ndeko candidat oyo abandaki, aza candidat député, mpe abandaki kosala mpe caravane na ye. Alors mabanga ebandi, tokamwe kaka likolo na tribune, tomoni lisusu bagarde oyo ya ye ya pembeni babandi kobeta masasi. Yango ekamusaki population mobimba ya nyonso ya Mwanda. Bobeti masasi mpo na nini? 9 coups de balle babandi kobeta. Toza na guerre te, bino boza na tribune kuna, bozobeta masasi mpo na nini? Mpo polisi na biso ezalaki na minduki te. Alors yango mabanga ebandaki na ndenge mpe bazwaki ye, bakendaki na ye. Population elobi ke atiaka makolo awa te, balingi komona ye te mpo na makambo ya mabe oyo ye asalaki, parce que population estime, emoni ke aye nde azalaki nde na mission ya koboma population, ya kobeta population masasi. Mpo ezalaka te, tomonaka bacandidat bayaka awa mbala na mbala, mais likambo ya boye nano etikala kosalama te. Toyambi yo malamu. Sikoyo soki olingi bato nyonso bakóma ya yo na makasi, na bato bazoleka, ekomi problème. Donc makambo tomoni lobi yango wana, papa na ngai. Mama mokonzi, est ce que bato bazokaki, bato bazwi bachoc? Quel est le bilan officiel? Effectivement, bato bazokaki. Topesi Nzambe botondi parce que moto akufi te, mpo Nzambe alingaki te makila etanga awa, mpo papa wana ayaki déjà na makanisi ya malamu te, mpo emonani na biso nyonso tuke abandi kobeta masasi, 9 coups de balle. Bato bazoki na kokima wana. Yo oyebi ke bato ifo bazoka, parce que bato na ye babandaki kobeta. Parmi bato bazoki, toza na bandeko na bino bajournaliste, baza awa, bazoki mpo babeti bango, basali eloko te. Toza na bapolicier oyo mpe babetami, bazoki, baza na hôpital, nde tozokende sikoyo kotala bango.